Bandeko, tokumisi nzambe topesi merci po te yende mopesi pema. Soki yete nani mosusu. Yango tokopesa nanu matondo po te yende mutu azali kosala po tozala. Tika tokumisa ye, tika tozongisa matondo pe topesa ye merci. Na yango tozokota na disolo na biso yambo ya kokota nazali kopesa ba abonné nanga bambote bisika bazali bisika bokutami na butu to na moi ba bonjour ba bonsoir esika bozali po ba abonné nanga baza bandeko na ngai donc bandeko na nga ba s'abonner na kati ya chaîne na ngai donc ba abonné nanga baza bandeko na ngai donc simple ça nakanisi tozoleka na émission na biso na lombango. Bandeko lelo tozolobela likambo ya ba pasteur ya ba église bandeko église ba église batu soki bayoki kaka kuna kuna na masina kuna bazo bikola batu kuna na masina kuna bazo bikola batu mona batu bango nyoso baki kosupa na kuna bakoyoka kuna na ipeni kuna bazo bikola batu kuna na kisenso kuna na makala bazo église moko eza kuna bazo bikola batu bandeko yango bino bolukaka ba bikola bino batango pe ba bikolaka bokomona pe changement ezalaka nango te bokomona batango ba bikoli yo kasi ba bikoli yo faut basalisa yo te elota ponga na yebaka Jésus Christ de Nazareth tanga azalaka kobikola batu azalaka pe kosalisa. Pese kwa bikoli yo alobi na oke tika nzela obadaki kosala landa nzela nzambe. Ba bikola mwasi soki mwasi mo Samaria na wansi boyebi yango. Mwasi mo Samaria ba bikoli ye balobi azana mibali plus de 5 mibali. Awangana ki yango tandima ki yango akamwa lobi muto ayebi ngai te. Ndenge nini ayebi ke na mibali mitano. Donc ya azalaki obligé ake kobeta le solo azalaki obligé abongwana ki mwasi wana akomaki mosantu. Mais lelo otozomona bato bazofungola ba église. Bazofungola ba église, bazokobikola ba église lelo ekoma nango ka makambo mbongo. Bakobikola mutu okomona mutu wana ako changer te azaka kabe bongo. Okomona bakoma ka kokanga bato bandoki na ba église. Bana batu bandoki. Surtout que tu connais pas maman langue, kuna n'en parlons même pas. Kuna ya panzaka na ye, ponga na zoka mabatu pas maman langue. Oh batu bon, et mon balabi to jijete mais to makambo to ko jijete mais makambo to mona na la ni boui. Makambo to mona polele boui, faut to lobati. Wana za bozo jijete, bozo lobali kamundenge zo lekela. Biso to yebi makambo ebele comme sous na kosala émission na yebi deux personnes oyo ngana yebi pe na viva pe na yebi libota na bango atika libota kena kokota kuna tango abeli ba kenda pe ko yebi sa teke mutazo bela soki mutakomi na niveau ya kokoma kokufa ale ba ko yebi sa ba famille na bango ke mutu na bino abeli po boya ko so bembela bino boya ko so déjà squelette na bino siko wana église modèle nini wana. Ponga na yebe église sangisaka. Mais kune pa mamo langi bapanza akaka. Bapanza akaka. O ba famille ba bandoki. O papa na mama papa bokoli yo oza mukia boti yo na libumu mama bombi yo 9 mois na libumu. Ale tango komi mwasi munene bongo komi mukolo ale ekomi yo bakomi kolia bino. Bakomi kolia bino. En tout cas soki pe kindoki yango eza bongo eza buzoba donc c'est que kindoke beba et kindoke ezana ngo ya kobeba po bana na okaka yo moko boti apo alobandi ko silisa bango obandi ko lia bango bandeko ba mangomba bokeba ka ba mangomba batu ba mangomba lingi kaka donc ba kene ko bikula yo mama ba bikulo po sala nini. Luka soko motalingi alingi asavma concentré ye moko bondeli. Nzamba ko sala yo délivrance. Oui, ba pasteur bazali ezana ba makamzu ezali ke faut que no mona basali ya Nzambe. Ezana bisika mususu faut que no mona basali ya Nzambe. Mais ezana place mususu basali ya Nzambe te
donc yo moko pe okoki kosala prière na yo yo moko pe okoki kozala na nzambe na yo okomona ke makambo na yo ekotambola pe ekofungwama okomona makambo na yo ekotambola pe ekofungwama basala nzambe mosusu okokende boye okende onde komibebisa mais yo moko pe soko ofandi penza oza vraiment concentré na ba prière na yo bandeko omona vraiment okochange ti neti babiso oyo nga nakenda na nga mpa bapaster basalela nga délivrance te ka nde na osolo na baninga oyo ezake balingaka nga bazomona ke makambo na yo ezokende malamu te baninga na oyo na Kinshasa mpe okomona mpe na Kinshasa awa mpe na poto mpe moya kotanga bakombo ezali te awa mpe na poto okomona moninga azomona ke omona mpe bandeko mosusu mpe bandeko na oza na bango ozokenda bango mpe na Kinshasa bazomona ke ozobaluka ozochange te ozosimba mbongo mais ozokoka komata te okitaka kaka okomona bandeko oyo bazolingi yo bazomona makambo na yo ka clair te même mpe baninga oyo oza na bango nzinga oyo balingi yo okozanga ata moko te ata mibale te oyo bakofungola yo ke mama ozomona te ke makambo mosusu ezalaka soki ozoloba yango te moto oyeba ndeni il faut loba mpo moto ayeba okoloba yango ta mosusu na ndeko kaka motu kala mosusu camarade ta mosusu ka ndeko na yo akofungola yo mais soki ozoloba te okabata makambo na yo obombango na kati ya nzoto nzoka nde oza ya kobeba oza ya kobeba mpona koloba délivrance kaka eza kaka te ke paster eza na bamakambo so eza na niveau ke ntango yo moko oza mwasi monene pardon bandeko yo moko mwasi er moko ofandi obi conscience ozovandi mpo ozoba mais makambo na nga nazosala ndenge nini nazokoaboutir te okosimba no mbongo omona mbongo yango donki okolinga osala projet boyo mwa projet wana eke na mai oyemo oyo omonaka bi te eza na baninga te luka nzambe to biso toyebi nzambe biso nyonso mutu nyonso ayebi nzambe mais siko nzambe yango balukake ndeni ifo luka ye siko na bozindo ifo otala obatela monoko na yo obatela lolemo mpo lolemo botanga na Jacques 3 lolemo ezoloba nini lolemo eza mbeli lolemo eza gilette lolemo oyo ezokisaka bokota botanga Jacques 3 nyonso bokuta makambo bien eza kuna na kati oyo etali lolemo wana esala ebimisaka makambo lokuta lolemo wana yango efingaka lolemo yango wana ekritikaka yango esalaka makambo ebele lolemo yango wana elingaka basi lolemo yango wana elingaka mibali lolemo yango wana esalaka makambo tu eza na kati ya monoko yango esuyaka bato bandeko délivrance eza kaka te okende kozwa yango bon eza na baka mosusu mais sikoyo mpenza ifo yeba basala nzambe yango nini oyo ozokende kocontacte ifo yeba basala ya nzambe yango nini oyo ozokende komona mpo mpenza basala nzambe mosusu oke komona okende kobakisa baproblème mpo nga mpe ndenge eza wana nazalaka na problème mwana na nga oyo ndenge aza boye lokola aza indépendant en tout cas nazwa apaisement bato ndenge bafingaka boyebaka esalaka nango ngelo te nasekaka kutu bino mpo oza na problème oza handicapé ezala oza ndenge nini biso nyonso namona nanga cimetière ya bahandicapé te namona nanga cimetière ya bato ya pembe te namona nanga cimetière ya bato ya mwindu te namona nanga cimetière ya bato ya milai te bato ya mikuse bato ya minene bato ya mike namona te donc nga nakoma kutu koseka so ozofinga mwana ya ngai donc oyebi ke nasekaka donc ozokomifinga kaka yo moko mpo nzoto oyo ya biso oyo yaya ntango topolaka ntango bakendaka kokundola mpo babiso ezalaka oyo bakendaka kokundole bakekunde place mosusu ntango bakundolaka baplace bakundaki mutu nzoto ya mutu mais après ntango bazoya kolongola après bambula bazolongola nde mikuwa kaka na minute wana kaka soki babongisi yo te bato bazalaka bakotaki ye na morgue na retard surtout na bamboka na biso na Afrique bozoyoka mutu ndenge azolumba
bandeko nyonso wana vraiment ekoprendre bino conscience na bino kovanda te vraiment elobela bino baeglise bamangomba tozokendeke mpo bato bakendeke mangomba mpo bato bakende kobongwana me nga namonaka nono na ka na biso bato mwindu bakendeke na mangomba mpo bakende nayebi te soki mpona basani mpo bakende kolakisa bilamba donc eza mawa toyebi te soki tokosuka wapi na biso surtout bakongolais partout bamakambo eza nango mais biso nde bakongolais eza balekisi biso batamangala wana baka biso batamangala so botangi bokamati Angola bokamati RDC bozwi Congo Brazzaville bozwi pe Gabon batamangala pe baza kuna baloba na Gabon pe bakoma koloba lingala donc ba Afrique ya biso ya ngambo donc toza somo toza danger yango penza nakanisi bozomona bilili oyo donc pasteur azalaki na ye soki nganga kisi nde tobengaka nganga kisi eleki nango mikolo te akomi ne kobikula eleki mikolo te akomi ne pasteur nasi bozomona bilili wana ndenge eza wana ye wana akomi pasteur après quelques temps quelques jours balobi quelques années quelques jours tala pe ndenge atondisi bato bozomona epuis bato atondisi kuna bato propre botala kaka tala ndenge bato balati kitoko tala azalaki boye azalaki nganga kisi bato bazolanda ye bozomona bilili yango oyo ezoloba nakanisi pe tamboli pe na internet ifezele tamboli na internet donc mutu na mutu akosala analyse na ye donc ngai oyo nga analyse nde na osala bon tala kaka mutu azalaki nganga kisi yeyo awa akomi koteya bato bandeko oyo eza nini yango oyo eza nini bandeko atondisi pe sala tala ebele ya bato vraiment donc bato siko balingaka babisika bongo epuis ntango ye azokende koteya bato bongo bato bakokende te vraiment kobimise poasa bakokende kobimise poasa te oyo soki eza na mboka soki mpe eza na mboka nini oyo biso bamwindu kaka boye bamwindu baafricain kaka na baafricain kaka nde fo mona makambo boye na mindele mpenza makambo boye eza te eza kaka baafricain zwa kaka biso baafricain nyonso toza na bamakambo mpo baeglise eza partout na Nigeria baninja Camerounais bata mwindu kaka bamangomba donc imawa bapaster bakoma kolia na bango na nsima bafidèle bapesaka bango badon oyo vraiment oyo kindoki ti tala na moto yango na ndenge alati nano alati barafia kibonganga ya polele après quelques mikolo soki mikolo pas même une année pas même un mois pas même 2 mois ou 6 mois non quelques jours quelques mikolo ndambo ya mikolo bandeko okelokoko penza makambo tokomona na suka awa kala mingi te fin du monde ezoya mpona tomona makambo boye te tozokende kozwa mpe bavaccin bobongamaka tozokende kozwa bavaccin bandeko nzambe atalaka motema atalaka na ye elamba te atalaka na ye bote te atalaka na ye pembe te atalaka na ye mwindu te
atalaka na ye molai te nzambe bayemba nzembo nini nzambe atalaka motema ya solo nzambe atalaka nzambe atalaka motema nayebi mpe koyemba te me nayembi kaka na boyebi nzembo yango nzambe atalaka na elamba te nzambe atalaka na ye saki te nzambe atalaka na ye bijou te nzambe atalaka nde mitema na biso yango bandeko vraiment il faut vraiment qu'on faire attention nakanisi nazotiela bino émission yango po bolanda nde tokomi na biso na suka traditionnel mais un faux pasteur en réalité charlatan qui est en train d'être dévoilé aux pèlerins. En effet, le voici quelques semaines plus tôt célébrant une messe où il est en train de bénir des fidèles. En plus de cela, il ajoute qu'il est prophète et a envoyé de Jésus. Mais justice de Dieu ne tardera pas à dévoiler la magie noire dont il fait usage pour charmer les fidèles de son église. Ainsi, il sera surpris en pleine incantation de magie noire et exposé par la suite à la foule, accompagné des complices qui l'entouraient bien évidemment. Faisons attention à ces nouveaux pasteurs et prophètes qui surgissent de nulle part. Le diable use de tous les moyens pour s'emparer des âmes saines. En bon entendeur, salut. Détrompez-vous, ce ne sont pas des images d'un rite traditionnel, mais un faux pasteur, en réalité charlatan, qui est en train d'être dévoilé aux pèlerins. En effet, le voici quelques semaines plus tôt, célébrant une messe où il est en train de bénir des fidèles. En plus de cela, il ajoute qu'il est prophète et a envoyé de Jésus. Mais justice de Dieu ne tardera pas à dévoiler la magie noire dont il fait usage pour charmer les fidèles de son église. Ainsi, il sera surpris en pleine incantation de magie noire et exposé par la suite à la foule, accompagné des complices qui l'entouraient bien évidemment. Faisons attention à ces nouveaux pasteurs et prophètes qui surgissent de nulle part. Le diable use de tous les moyens pour s'emparer des âmes saines. En bon entendeur, salut. Détrompez-vous, ce ne sont pas des images d'un rite traditionnel, mais un faux pasteur, en réalité charlatan, qui est en train d'être dévoilé aux pèlerins. En effet, le voici quelques semaines plus tôt, célébrant une messe où il est en train de bénir des fidèles. En plus de cela, il ajoute qu'il est prophète et a envoyé de Jésus. Mais justice de Dieu ne tardera pas à dévoiler la magie noire dont il fait usage pour charmer les fidèles de son église. Ainsi, il sera surpris en pleine incantation de magie noire et accompagné des complices qui l'entouraient bien évidemment. Faisons attention à ces nouveaux pasteurs et prophètes qui surgissent de nulle part. Le diable use de tous les moyens pour s'emparer des âmes saines. Détrompez-vous, ce ne sont pas des images d'un rite traditionnel, mais un faux pasteur, en réalité charlatan, qui est en train d'être dévoilé aux pèlerins. En effet, le voici quelques semaines plus tôt, célébrant une messe où il est en train de bénir des fidèles. En plus de cela, il ajoute qu'il est prophète et a envoyé de Jésus. Mais justice de Dieu ne tardera pas à dévoiler la magie noire dont il fait usage pour charmer les fidèles de son église. Ainsi, il sera surpris en pleine incantation de magie noire et exposé par la suite à la foule, accompagné des complices qui l'entouraient bien évidemment. Faisons attention à ces nouveaux pasteurs et prophètes qui surgissent de nulle part. Le diable use de tous les moyens pour s'emparer des âmes saines. Donc azali pe accompagné na bazoko accompagné o bayebi misala o ya zosala. Donc c'est que bango nyonso bazokabola mbongo. Donc bayebi ke azali charlatan azosala ba misala donc batu bazali derrière ye o bazoko accompagné ye. Ya solo pe amande bande ko makamba polele En plus de cela, il ajoute qu'il est prophète et a envoyé de Jésus. Mais justice de Dieu ne tardera pas à dévoiler la magie noire dont il fait usage pour charmer les fidèles de son église. Ainsi, il sera surpris en pleine incantation de magie noire. Vraiment. Et exposé par la suite à la foule, accompagné des complices qui l'entouraient bien évidemment.
Bandeko nakanisi émission na biso ekomi na suka nazali fatigué nakanisi tokutane na bino na video ya sima merci bye